Voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple. Mama na ngai ye. Oh, Yengele kwami kuma malemba ya ngema kuna mikidi madiama Kongo elelelelele ezagoya, ah, ezagoya mama, ezagoya, ezagoya pesa esitoyi sitokomaki shamaye, ah, zagoya mama blanki odedezo nalela yaya edi nalie phénomène. Oh, Yano Wele Ngema, j'ai besoin de l'immeuble. On y va. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mwana wana kulongo kanisa lembisa na nzwe. Mwana wana kulongo kanika lembisa na. Ayaya nzimwe, ayaya mavwemwema. Ayaya nzimwema, ayaya mavwemwe. Ayaya mwana ketole ngudia ngudia tule monde mwana nie. Amona niema, amona niema, amona niema. Yemende sale millionnaire, lino wanika nikamba. Amona dio, amona die. Amona die mama, mama, dota ike malonge. Amona die mama. Musika! Sofele. Sofele, sofele, sofele. Oya shofele mukwisa muna bibibi. Batila muni kibo, kibo, kibo. Yetindika sayaka. Loba na bango bankebakeba. Rulange aza liboso. Loba na bango bazonga nsima. Wela zona ya nsi aleka ye. Alezangula eti bazila bana badila ya ye. Solokoto ya nkobo. Aya aya bana badila ya ye. Aya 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 bana badila ya ye. Solokoto zangula bana dila ya ye. Solokoto ya nkobo. Tout le monde banda kubotombola tombola tombola, levez les mains tout ça. Twetu baluba ni benda lulu wakadusha dikuni matu hey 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 hey. Ah. Salut, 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 chers amis téléspectateurs. Nous sommes très heureux et envoyé Bagemoza ébellé à travers le monde dans ce net moment. Pour la Rolanda déjà avant-goût, il y a Zénith de Paris avec le roi de la forêt. Biso toyebi de quoi Werrason aza parmi ba grands bato baza na ba performance ya makasi na oyo etali ba spectacle et bandeko tout ba se rendre jour wana na Zénith de Paris, bayebi ke bamesana déjà koyeba, bamesana déjà na Werrason na ba spectacle et puis na ba concert ya malamu. Et là Werrason nous ramène musique ya sika na poto après confinement. Je pense que kozala premier concert oyo bandeko na biso ya communauté africaine bako se retrouver na niveau ya Zénith de Paris. Et là nous avons l'occasion de recevoir dans notre émission l'équipe oyo bakoya koningisela bino Zénith avec Jamaïque oyo azali bongo animateur ya makasi ya mboka na biso, et puis soliste ya monene toza na ye GB Pondo Immeuble et puis guitariste, pas soliste te. Voilà, tokolobela yango, c'est-à-dire tokolobela différence wana. Guitariste GB Bondo Immeuble et puis toza na percussionniste na biso Musika Yama na Mbonda. Donc c'est avec eux que nous allons animer cette émission. Jamaïque, bonjour. Ouais, bonjour Vincent et puis bonjour na Big Boss le roi de la forêt. Bonjour na ba fanatique tout au balinga Wenge Musique à Maison Mère, ba fanatique à bonne musique. Et aussi bonjour na ba abonné à chaîne Oyo parce que chaîne Oyo vraiment donc des fois tu vois. Jamaïque, toza na esengo ya koyamba yo na bandeko na biso. Toyi toyeba d'abord nini okoyebisa bandeko tu oyo nano basomi babillet te, oyo nano baza na mwa bahésitation: est ce que bajamaïque bakoya, est ce que bagb Bondo bakoya, to ndenge nini? Okoyebisa bango nini na minute oyo? En tout cas, donc na minute oyo, donc tout le monde déjà basomba babillet. Selon news déjà nayokaki kutu, on dirait kutu babillet yango esilaki selon news. Mais vraiment baoyo batikalaki. Bacontinue toujours kosomba babillet parce que voyage eza vraiment confirmé. Na minute oyo tozwaki déjà bavaccin, donc bacubaki déjà système. Cela veut dire que makambo tout eza, c'est bon, donc tout eza vraiment dans les bons. D'ici quelques temps, tokozala déjà wana au niveau à Paris pour to représenter Afrique et puis pourquoi pas pays na biso RDC. Donc, voilà, na olingo odétache micro na yo mpo tokabulaka na baninga. Donc odétache yango kaka. Nakosimbela na ngai. Te ya. Eza problème te. Te, asimba na ye mpo yo oza peu plus à l'aise. Jebe Bondo, Jebe Bondo, olobi soliste te, molobi nanga guitariste. Précise nga nanungo. Bon, on a précisé parce que le guitariste, c'est la personne qui a la guitare. Donc tout ce qui est guitare, on a par rapport à formation où le roi de la forêt apesa. Ah bon? On a wenge soliste. Mais le roi de la forêt, talobi petit. Faut être polyvalent. Tala nzela yango. Apesi nga bacours, badièse, basolfège, banini. Petit, landa boye, aorienté nga. Yango lelo naomona nga guitariste. Okoyela nga guitare basse, na obetelo guitare solo, na obetelo guitare rythmique accompagnement, na obetela mi solo, na obeta. Et puis nake su mosika, abi petit na nga, exploité mpe voix na oh. Jacob de Varieux, que son âme repose en paix. Alex chanteur, il n'avait pas une meilleure voix, mais il chantait juste. Puis mongongo na ye bando osepelisa bato. Donc voilà, en grosso modo, toyibaka Jamaïque na kati mpo makambo nde eza ya ye. Zuka. Donc guitariste. Mais sikoyo lelo oyo ozoloba ke grâce ya formation ya Werrason, mais lelo tokomona na badiverses émissions ya bandeko bazalaki avant yo na maison mère, oyo baboyaka formateur ya Werrason, ka forma bango te, bayaki kaka miziki na bango. Werrason atikala jamais koforme bango. Ebongo sikoyo avant baya wana, est ce que yo oyebaka bango? Te, babi bayaka na batalent na bango na makambo. Kasi nabi na batalent na bango oyo bayaka na bango ya ndako wana, bayebanaka. C'est-à-dire toboyi te, moto okozala na talent, mais faut baforge yango, faut baoriente yo. Eza lokola joueur, mwana kobotama obeta ne dada: "Ah, mon fils joue bien au foot." Mais akokende na école de foot, balakisa ye: omoni so oke boye, il faut ya côté oyo défense, il faut ya boye côté ya tout wana. C'est une formation. Donc baoyo baloba bongo, c'est l'ingratitude. Donc biso toza wana te mpo toflatte to tosala nini, mais oyo tozalaki avant, yango nde te toza nango lelo. Donc le roi de la forêt aza su na eloko ya prouve te, mais ça fait quand même mal mpo eyelata mpe biso. Pourtant na oloba boye, bato baloba nini? Alobi mpe epa oloba boye. Mais or en réalité, so oza na âme et conscience, il faut ndima. So moto abakisi olo un plus na vie, faut ndima mpo keye liboso. Si tu ignores le tout, ozala dans le néant. Omona bamingi oyo baboya wana, banul lelo, baa na repère te. Tala baoyo bandimaka le roi de la forêt, pour ne pas citer le nom, baza toujours gloire na gloire mpo balandi nzela le roi de la forêt. Donc très voilà bien. Quoi. Très bien dit. Là, on voit Héritier Watanabe, album ezo cartonné, on voit Fabregas, Robino Mundibu, Musikayama. Yebisa biso nano bapréparatif ezoleka nini, parce que tozomonaka bavideo na internet, mais yo za wana na kati ya motoki ya préparatif ya Zénith. Okoyebisa bafanatike na bino ya maison mère ndenge nini préparatif ezokende, ndenge nini? Bon, mpona batravail na biso, vraiment danger eza yango normal. Donc ezokende vraiment bien, ezokende vraiment bien. Donc toza na système ya état d'esprit, toza na système ya état d'esprit. Naloba kaka na likambo boye, ndeko na ngai Bondo auti oloba par rapport ke depuis nakota Wenge, nazwa un plus. Donc ya baje te, kaka naka na se Bondo na ye mo boss senti ke donc soki oza na bango, so ozwi batik te, nayebi te. Donc depuis nakota vraiment Wenge, donc nazoma ba 1 plus. Donc kuna vraiment, donc na vraiment na école moko ya école vraiment ya kosala baje te. Batravail na biso ekende yango normal. To bakaka bana Paris, bozala na bino calme. Donc ndule na bino ezali, donc kala mingi te tozoya. Mais tona système kaka ya état d'esprit, elobi nango big boss, état d'esprit, donc gt. Voilà, merci beaucoup. Tozongela Jamaïque. Jamaïque, bandeko bazobanga. Babi nini? Balobi ta nyonso bozwa na Kini, parce que entre nous toyebi ke fonctionnement ya musique na biso ezalaki plus na elengi ntango je alaki mikili Kini, mikili Kini. Mais depuis masolo ekangamaki, lelo esi efungwami nango. Bandeko babi na tantu bozwi ya mwa likemba na ndenge ya système ya Kini, est ce que bokozonga Kinshasa? Problème wana, est ce que bokotrahir Wera te? Bokomi kuna mpe mwana yebela déjà na ndenge osalisi, bokozonga Kinshasa? Problème yango ya bandeko bakopanga. Nous, on va rentrer parce que boulot na biso eza musique, hein. Boulot na biso eza musique. Omoni biso formation ezalaka mpe. formation ya travail, mais formation mpe ya esprit, en esprit. Donc bazokembisa esprit ya artiste. Donc artiste a rêvé te que non, je pars pour nakima, tout ça là, tozwaka yango déjà. Donc bah, par rapport à moi, vraiment comme ça là, ke nakende nakima, rien à voir. Parce que ekepe na mikili mpo ozonga, mpo ozonga Kini. Mais non, mais moi je peux aller, nga nakoki mpe boye or mpe mambo ya Zénith. Donc voilà, makambo wana ezalaka mingimingi par rapport à bato oyo barêva yango déjà, aza na moyen te, aza na possibilité te, tout ça là. Mais biso da tosota, toleka baniveau wana, toza déjà na baconnaissance oyo lelo so okoti boye mbamo batie eloko et puis billet ezalaka nango so 1400, so combien, eza nango balare torenyaka nango art. Donc rien à voir, wana makambo na biso te. Donc c'est-à-dire oya décomplexé ya Poto. Rien à voir, wana eza makambo mpendake ya bazoboya taka biso. Donc rien à voir, jebe ndenge aza boye akima, donc nayebi te, parce que aza na facilité, donc aza na moyen tout akoki mikili. Donc rien à voir, wana eza makambo bato oyo barêvaka. Donc aza na tout d'abord ayebi te akozwa billet wapi, ayebi te kote nini bakotia linzaka. Donc na biso sikoyo, grâce à le roi de la forêt, toleka deya makambo wana, tokobalia na baconnaissance oyo ke soki oti na ambassade, bazo reconnaître: ah, celui-là c'est Jamaïque. Donc voilà, rien à voir. Banzenze kulu. Akitaka noki te. Tokozwa yango. Ouais, tokozwa yango facilement, mais ça mpena yo tout mpena oza nango besoin lelo, okozwa yango. Topesaka bato bilenga Zénith déjà. Dona Monica na Luanda, Cherongo patron Sahel Océan, emeteza yoka. Ale basi balingaka se ya nzete, se ya nzete. Mibali balela komata na nzete, komata. Bana basi basuki na se ya nzete, se ya. Ye mibali balela komate, oya otoke. Manzenze kuru. Mwana mobali oyekitaka noki te, manzenze kuru. Soki matina nzete akitaka noki te, Blanco Reneso akitaka noki te, bafil babaka nseke akitaka noki. Manzenze kuru, mwana mobali oyekitaka noki te, manze soki matina nzete yakitaka noki te, manzenze kuru. Blanco Reneso akitaka noki te, bafil babaka nseke ya noki te ma odangola ye yoka na nzete moselu o mama nzete molai o yaya yano walengi ama e papa nexose na gladi elelelelelele jebe bonokonono chauffeur parke vraiment kalmabe na parking moto oyo ezalaka te chero parkango mabe, toza mpe na assurance te soki batrenja alekisisa monase epi nanga etikali libanda kosala eloko te. Mokongo nalembi, nalembi, talaka nalembi kokusa kotisa boro bien bakende kale bien kotisa boro bien bakende kale bien bakende kale bien mike mike le banquier pati misento yoka mama munu eyoyo mama munu eyo tala bachauffeur na biso bikumbela mwanza ayebi koparquer te, apanzi bor, akonie bor, abebisami mavoiture pesa ye kotisa boro bien papa kinisa kotisa boro bien parkinde kare bien batosa yele osea kotisa boro bien. Voilà. Chers amis téléspectateurs, topesa bino déjà avant-goût ya Zénith de Paris, c'est pour le 17 septembre, hein? Ouais, c'est pour le 17, 17 septembre 2021, donc dans quelques jours awa, ozozwa Werrason avec toute son équipe na niveau ya Zénith de Paris. Donc bandeko non bazali ko hésiter, dites-vous que les makambo ekoma encore de plus en plus sérieux, ba mère bokene déjà kosalisaka basuki po déjà makambo ekoyinda. Mais Jamaïque, ngai na obina na ngai awa, nazwi bilengi na yo, mais Bercy mwana alobi makambo wana eza na bacharge na yo te. Abi bacharge oyo bato bazozela na Zénith eza bamona la zamba oyo Bercy ayaka, oyo ya biloko ya bwaka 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 wana oyo aningisaka la zamba wana. Abi makambo oyo yo oza mwana na makambo oyo eza bacharge. Mais dommage, mais dommage, eza la zamba te, eza makambo ya Zénith. Te, abi Zénith baozela eloko wana. Te, buleka moto azorêver la zamba, biso déjà donc eko makambo ya Zénith mpesa. Donc tokomobule déjà ndeni tokobouge Afrique, ndeni tobouge monde, bazalaka wana basundolo na bango bakoka te. Yango nabokela bango mokumba eleki kilo, batika ngo bakenda. Oyoka bango Wenge sila, Wenge kuta kufa. Bayoki ka Zenith bango wana. Ezaka ye moko te, baza tele ebele bango mosala ba émission biki. Moi je rigole. Et puis na ndenge siko pena, na ndenge pena ya kibomoto pena eza mamba soni. Parce que nga or na moni biso bien instruit tout d'abord na ndenge ba nchiki, ba GB ba vida ba nchiki. Biso ba jama déjà ba L1. Ozomona ke makambo moko boye eza. Mais il y a des gens misusu soki otali bien peut-être, tu vois, moi nayebi te lisusu comprendre. Donc makambo wana il faut beaucoup raisonner avant de koleka na batele oyo ya kolobaloba babiloko moko ya na sens te. Na Zénith pena, donc nde eza boye pena na Zénith de Paris, bato bazozela na bango 20 sonne te. Donc 20 sonne pena, le roi de la forêt, ambassadeur de la paix, big boss oyo asala biso tuna bango na banani tout. Donc bato bazozela ye te, bazozela siko moto otangi nkombo. Mais vraiment, ata yo moko, biloko ya bongo na bato na bandako bazoseka. Donc bato bazozela na bango Jamaïque te. Oyoki parking ye aboka da boye, aboka da babiloko manzenze kuru mwana mobalo aboka boye te, yaya, aboka boye te. Yei mwana mobalo yakitaka noki te, manzenze kuru, soki amati na nzete ya kitaka noki te, manzenze kuru. Abwaka boye te, abwaka boye te. Mais ndenge obwaka na Zénith, soki mpena babiso oke non, oliyebisa biso mpena soki fallait rêver un jour moko sepela na baanimateur oyo bazalaka na Maison Mère, balongwa déjà, soki mpena batuni Jamaïque, wera biso abi bon, Jamaïque eza fête ya musique, yo oyebisanga na baanimateur tout balongwa Maison Mère, nani mpena olinga aya jour wana bwaka na yo? Okoloba nani na baanimateur oyo balega va yo, oyo balongwa déjà? Nga na préféré nabwaka na badiego Nkao, nabwaka na bagolbert, parce que eza bato tozwi na bango temps, on a travaillé. Zénith eza kwanga na nguba te, bazwi yoka leo nalobi mbaa moko ye. Nous, on a eu le temps. Boso par exemple Bill Clinton abi jour wana ya bwaka na yo. Mais c'est pas un problème. Parce que namona kozala na mwa Non, bango tout. Aza parmi bato bainspira. Bango tout, bango tout. Non, nga vraiment, moto inspiré nga trop eza le roi de la forêt. Moi, je suis artiste musicien. Mais bato bamona ko niro ozala na mwa tendance ya Bill. Non, nga mpena tendance na nga so otali mpe ezalaka Big Boss, le roi de la forêt, animateur, chanteur, rappeur, danseur. Donc voilà, donc nga nde nazalaka rappeur, animateur, chanteur, danseur, nde mona le roi de la forêt. Donc rien à voir na makambo boye. Mais soki par exemple bainvité motu moko boye déjà, c'est pas un problème, bango tout baza bapépinière ya le roi de la forêt. Mais par rapport ya tike ya makambo, Golbert aza wana, Diego aza wana, Jam aza, parce que déjà topréparé déjà makambo oyo tokopesa, eza baventure te. Oyeka boye, okobwaka nini? Po eza mpena tozobwaka na norme bien chronométré, toyebi mpena ke après oyo tokoya awa, après awa tokokatisa boye, après do eza baventure te. Do eza teke motu moko oyeka, olali kaka boyemba mo ngai oyo te, eza bongo te. Donc Bercy atika na ye wana, posani te. Non, atika. Et puis donc yo, Goldberg na Diego boza na charge. Toza na besoin na ye te. Et puis Bibos, le roi de la forêt, aza na besoin na ye ata moke te. Donc même pas na bafanatique ya Wenge bana besoin na ye te. Bwakilanga tempo tempo wana. Tobwakaka yango déjà, gb, tobwakaka deya babiloko, toleka ngo. O Blankio Redezo, appelez-moi multicouleur. Ei, yenge bazopekisa bango, tala bazoyoka rien. Yenge bazopekisa bango, tala bazoyoka fin. Elombe mobali azopekisa kono ya mikerekese, tala bazoyoka rien. 112, nani akobwaka le Jamaïka forcé? 112, mama, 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 pasteur, bena, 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 bana bayobi elasike. Okeloko suka wana atiango te na disque, non, rien à voir. Boloke musique mutu e nakobeta bango, mutu e beta ye, mutu e nakobeta bango, mutu e ya mabeta mutu nini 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 toke kasi molema nzoko beta ye mutu. Vesanjama nalobi esi nasilisa ye déjà mutu yangianga mutu e kolonele Tshisekedi ya Denise Betu. Ale micro, ale toke bongiselanga micro, ma micro na bwa. Kaka kitoko yo okolia elelelele basho. Tosisa makambo oyo. Napesi mbote na mon ami Narcisse Mitima, le chef du cartel na kati ya Goma. Mbote ebele ya Rafa Itwa, mon ami Herman Ngumba, le jeune millionnaire. Pourquoi pas Gigal, mon ami na kati ya Dubai wana. Libota, famille, toujours. Tozongeli mpe kaka, tozongela, tokende nano epai ya immeuble Bondo, le guitariste, c'est-à-dire faut préciser bien, les solistes étaient, mais les guitaristes. Ah oui, tomoni présence ya, en tout cas c'est pour une première fois. Biso toyebi oyo so nazala so azoki kobeta bazénith, babercy, babiloko to abetabeta, bapalais de sport, ezalaka orchestre na ye préparatif nde tomoni bino bozosala, bokenda kobeta. Tout à fait. Mais pour une première fois tomona Werrason azokende kobeta événement monene bongo, mais tomoni bana mosusu ya bana oyo bakendakenda bakozala mpe bakoparticipe. J'ai vu la présence d'Héritier Watanabe oyo akozala, namoni Fabrigas oyo akozala, et puis namoni namonaki mpe passage ya Prince d'Angola, nayebi te soki azongi okoma. Tout à fait. Toyi totuna pourquoi bamisusu balobi Werrason asali appel ya bafabrigas, bahéritier, bato mosusu, baprince d'Angola, parce que boza su bastar te, boza aza na bastar te ya koprésente ndenge ezalaka na badéplique na babile, ndenge ezalaki ki à chaque fois akendaka azaka na bato moko ya. Mais bino, comme net plus de star oyo akoya na bino, yango azosala baappel ya bana ne ya kala. Qu'est-ce que vous pouvez dire na bato bazoloba bongo? Ah, merci pour la question, mais ça me fait marrer là, je rigole. Parce que moni, normalement, Zénith, eza fête ya musique. Ça fait un temps, musique ebeta su na poto te mpona mambo boyebi. Donc ça ne sert à rien tout marteler sur ça, mais Zénith, c'est une fête en fait. Tout le monde. Bah, invité mosusu ba surprise, oyebi bango te. Yo tangi ka quelques-uns. Donc bainvité baoza ebele. Donc en fait, le roi de la forêt ana mposa tofestoyer yango, tocélébrer retour ya musique wana na après na Schengen. Bacorona banini. Est ce que vraiment bosepelaka ke tovandaka aire moko boye, toyoka banigérien, baguinéen, baivoirien? Oui, eza culture africaine, mais la musique congolaise a une force, eza na potentiel moko boye oyo bamaka mosusu elingi omema ngo neti na hein, ekitisa yango quoi. Donc lelo faut tozongela basale wana mythique mpo musique na biso totombola yango likolo na peuple nyonso na monde. Culture eza eloko moko boye e eza kwa kitalatala, tu vois un peu. Donc eza plaisir pour tous les Congolais. Même j'en profite de l'occasion, même na diaspora, eza message tolancé: tous on est des Congolais, toza na souci ya mambo ebele oyo toyebi tokoloba te. Mais soki quelque part batie bâton dans les roues na musique, eza bien te. Donc ezopesa biso avantage te, au contraire ezongisa biso nsima. Alors mpona Zénith wana, en tout cas en dehors ya polémique, c'est une fête. Donc en fait tout le monde doit venir fêter, baya kosepela. Bato bapasse batemps na bango confiné, stressé, obima te. Lelo tozwi opportunité, en tout cas badiabolise yango te, bayebele kosoutenir. C'est la culture congolaise, eza mpona drapeau ya Congo nde mte epepa. Baotala te kaka le roi de la forêt, non, baotuna le roi de la forêt, non, c'est un Congolais, parce que le roi de la forêt, c'est un artiste intergalactique, intercontinental, international. Donc aza na rien à prouver. Lelo biso nde toza wana ku todiembela pembeni na ye mpo mosusu bamona mpe ah, immeuble azalaka na nsima gb yango omona tovivre par rapport aux autres. Donc tosaisir occasion wana. Donc pour ne pas parloter, c'est une fête. Donc mutu nyonso alingi koya, aya, ata oza invité te, yaka, c'est la fête de la musique congolaise. Mais quand même, voilà. Oza conscient que c'est pour une première tomona que Werrason azokende Zénith, mais na bamusicien misusu. Non, c'est pas pour une première. Je crois cette fois eza cinquième Zénith à le roi de la forêt. Mais tala fil du temps omona le roi de la forêt, bamaître Gims bayaka bainvité ya le roi de la forêt, bagau ba Asalfo et consort, napesi bango mbote place bazali, ba bagrand oyo babeta premier Magic System, bazali bainvité justement. Donc pour ne pas koloba trop, donc eza biloko déjà le roi de la forêt asala. Donc soki abengi bato, eza mpo bafêter ensemble musique africaine. Donc c'est vraiment une fête, voilà. Okay. Voilà, tokepa ya moto na biso ya mbonda, Musikayama. Musikayama. Question na ngai ezalaki par rapport kaka nake kaka na même un peu na même angle wana. Lelo, ça vous dit quoi? Ezosala bino nde nini komonaka bato bazalaka na orchestre avant bino bakendaki, mais lelo concert ya monene ezobetama? Omoni par exemple Héritier Watanabe, Fabregas aye wana koprêter main forte na événement monene boza nango. Oyambaki yango nini, na état d'esprit nini oyambaki to omonaki Héritier Watanabe, omoni Fabregas na masolo na bino bozopréparer? Bon, eloko na koloba kaka eza bon, pale na bango, ndako na bango. Donc wana aza papa na bango, ye moto asala nyonso tu mpo boye ezala. Donc eza yango eloko moko ya grave te. Kaka ndenge ndeko na nga kaka GB Bondo toujours auti oloba, eza mpe première fois mpe te. Donc eza pale na bango, eza fête ya musique, donc toyamba ya bango bien. Eza te po bino bokoka makambo mpena te, yango basali appel na baanciens bazonga, tout ça, banini yango Bercy bango bula zonga. Tuna wani, omoni na kati ya Wenge, donc moto aza maître, aza leader, aza nyonso, c'est Big Boss. Donc moto aza nyonso. Bato bayotala nde Wera jour wana. Baotala Wera na biso. Wera nanu. Oui, yo baka toujours état d'esprit. Donc eza pale na bango, ye aza papa, aza papa moko ya motema monene. Donc ntongo bayaki biso mpe, bon, toyebi ke baza bandeko na biso. Donc eza pale na bango, malgré tout abeke chambre nde ezalaka koto, ezalaka boye, eza pale na bango, ezalaki nango joie. En plus eza mpe fête jour yango, donc eza mama na fête. Donc baka toujours toaka un système ya état d'esprit, état d'esprit toujours. Voilà, kitoko. Tozongeli Jamaïque. Jamaïque, pendant que toza na plein préparatif ya Zénith de Paris, tomoni publication partout na baréseaux sociaux, partout, partout on en parle mpona départ ya Sankara de Kuta na Wenge Musica Maison Mère. Toye totuna d'abord par rapport ya bino, boyambi yango ndenge nini? Parce que tomoni partout annoncé même conférence de presse na ye dimanche oyo na Rotana, oyo akoexpliquer, akotanda nyonso abi bomobeta ye ba 12 par rapport ya masolo ya dynastie, tout ça, banini. Yo koloba nini tant que mwana ndako mpona Sankara? Vincent, na ndenge ya mabe te, makambo wana nayebi yango te, nalandi yango mpe nanu te. Nayebi ke Sankara wana eza pale na ye, donc nayoki no babiloko ya bongo te. Donc nakozala pressé te ya koloba likambo moko oyo nga nayebi te. Bamosusu balobi eza nango buzz, tout ça, Sankara créé, bocréer ka buzz po botya mwa actualité na terrain. Yango mona nayebi, nayebi te, et puis nayoki nano te. Est ce que yo mpena mpona osankara, ndenge oyebeli Sankara na Wera, est ce que Sankara kotika Wera? Te, nandimi te, nandimi te. Wana ve na ye, babanda kala, baumeli tosala, mais sauf ke toza bato. Yango nayebi soki makambo wana nayebi te. Biso tozalaki trop concentré na répétition, tozwaka bavaccin, bapréparation. Est-ce que lebo nozwa vaccin, Sankara mpe azalaki? Mais wana ezalaka makambo ya code te. Ti ndenge je bazwaki, ngai nayebaki te. Ti ndenge ngai mpe nazwaki boye, ayebi te. Oyo ya mama code, ntina suka kaka ke ah, mpe yanga mpenza liboko yango pasi, ah, mpe yanga mwa fièvre, comprendre ke ah, seke ye déjà bazwaki. Donc rien à voir, tozalaki concentré trop na répétition et puis toza na bapréparatif ya bagénérique, faut toluka bacri, faut makambo ebele ebele tosala, donc rien à voir. Mais naye nazwaka point de vue na yo par rapport ya bapropos na ye concernant album Dynastie oyo Papi Kakol mpe aza na nzembo na kati, ndenge bato babi azotelemela album wana. Babi eza lokumu ya na ndenge mabe te. Bato mpe bayebi nga mma na ndenge mabe te. Biloko wana nalandela yango te, nayebaki te alobaki nini, eza ndenge nini, ça se passe comment. Yo mama toleka na orchestre na bino, bato kuta libanda orchestre bayebi, mais yo oyebi te. Mama orchestre, nayebi kaka ke lundi, mardi, mercredi, jeudi toza na répétition na Jack Center, et puis bakala te na cabine na Center, et puis bakala te tozozwa vol na biso pour Zénith de Paris. Rien à voir à part ça, surtout mikolo oyo nazaka wana, et puis moke moke nake na solo na Mamari Bwanga, nazongi susu. Donc rien à voir na makambo boye, nani kuna alobaki nani soki, rien à voir. Tomonaki lobi participation mpe ya Lelimba, si je me trompe pas le nom, oyo aza mpe makambo ya Makino, je ne sais pas eza nini, eza ye mpe azokende, ye mpe aza parmi bainvité. Toyaki kaka apesa bino mwa quelque part de danse par rapport à événement ba spectacle. Biso ozalaka deja na maître Mao Manchester, azalaka wana, bachinois, bagrand danseur, donc. Te, na ndenge ya baluba kaka, ndenge ezalaka. Non, to biso kobeta moto ashite, toke mpe na Wenge mpe na ndenge eyalaka. Et puis toza suna na ye moko, Big Boss, le roi de la forêt, nzamba makambo bakore, coach ya makambo yango. Et donc rien à voir. En tout cas, je crois ayaki kaka comme invité, du genre ke akozala mpe na niveau ya Zénith. Parce que moni Zénith, parmi bainvité, faut bacouleur eza différente. Donc air moto ye mpena ngendengengbandongbandongbandongbandongbang base retrouve air moto ye suma mbili abela ye wana banini. Bona ye mpe nyoka longo. Après sutu esu vimba vimba tovimbi. Oyi mpe Félix Oise quoi. Tala degré, tala degré. Après wana suma ye soye banini, donc vimbaka. Après toza su na Goga, Héritier Wata, moto na tembe aza su wana, mais c'est le chanteur. Donc eza mpena. Depuis un certain temps, toyebi ke Werrason na Héritier Watanabe bazalaki un peu en froid, mais lelo okomona bango nde bazongi mpena place oyo mpena Héritier azongeli ndako na ye nde balobaka. Yo personnellement, oyambaki yango ndenge nini? Bon, nga mpena kala nayebaki bazalaka nango na problème te, malgré bato banda oloba. Nayebaki nanga kaka problème aya te. Et puis nayaki kocroire sikoyo na boule na nga na makambo oyo na banda oraisonner na nde ya mapata ere namoni Wata na bio se na banda boule na nga bien. Donc so nabulaka mpendake ye na ve bayokanaka te, na nga nasala erreur, nasala na nga bien nde na banda obule bongo. Donc nga déjà kala déjà nayebi ke bazalaka bien. Après jour wana mpe sumaka motu confirmation, akendaka palais, ayaki na répétition, rien à voir, baza na bango bien na vie na ye. Okosepela mpe wana okopesa message na baoyo mosusu nini, baoyo, parce que nalandaki le roi de la forêt alobi ye eloko alukaka eza kaka respect na considération. Okoyebisa bamosusu nini oyo peut-être mwa langage ezalaka mwa genre mpe na Werrason ti lelo to toyebi ke relation ezalaka nao malamu te? Ouais, nga sikoyo eza mwa mpasi mpo nalandelaka vraiment te, nayebi te nani nani, mais soki esalamaka, donc nga nalobaka ke bachange, parce que nzete etikali kaka nzete. Donc voilà, misisa, pardon, misisa etikali kaka misisa. Et puis Wenge eza kaka wana, etikali kaka nzete. Donc biso tu toyebi misisa. Tokozwa yango, tokozwa yango. Wengeza nzete, weleza musisa, wengeza nzete. Ah, igwe makase kauke kukani, wele tikali penta mpe ekatani ekwei, wele tikali e bandeko mumeteli boye, wele tikali e liboka ya pondu mutu te yambika liboka ya ndule bazezo nyonso bazekana liboka libo libo toke mama natuta pondu episa nakanca liboka soye soye ana tuta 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 oloba yango nanya koloba na yo mama libo asima mboni la reine de Lausanne libo libo Papi Kalombo n'États-Unis Junior Tunga ye libo domo mutu. Akenda wapi? Akenda wapi? Azali. Wabwaki oyo. Azali. Azala ti lelo. Azali, mais yoyebi kaka mwa petit mwa semi voyage banini, mais aza na ye, aza na ye. Prince Tangola, ndenge namoni azonga, na dérange te? Par rapport à quoi? Nga aza na chambre na nga, nga azalaka na droite ya mokonzi Vincent. C'est-à-dire so bamosala bapele so baprince Tangola, seke bamonaka bino incapacité eza ya koassurer. Nayebisa yo, nani asala appel na ye? Non. Mais soki aye déjà, seke azwi accord ya le roi de la forêt. Non. Seke Bercy mpa koya na ye. Non, soki oye vraiment, est ce pas vraiment que le roi de la forêt obenga na yo? Azongi maison mère to nini? Tokopana peut bozongi maison mère to ayeka mpona Zénith? Ekoyebana. Te, yo pesa biso information, oyebana wapi? Ekoyebanaka fo oyebana mpona. Omoni bamisa Wenge, biso bamisa maison mère ya kilelo na ndenge mpena makambo ndenge je ezokendele, toyaka ma répétition lundi, mardi, mercredi, jeudi na cabine ya center. Toyaka, tokomaka 10 heures, tokomaka 9 heures. Okomona make tout le monde, tous les musiciens, moi mpenake nayama ye moko chef d'état major Papi Kankol na mpe bamboti 9 heures. Soko omoni eyaki motu moko ayaki 12 heures, ayaki 13 heures, 14 heures, 15 heures, il faut faire attention avec le gars. C'est que aza mpenza te na ndenge mpenza ya kulumbimbi. C'est que peut-être eza nango kaka tactique moko boye pale na ye abi te nabeta na tour aye na ndenge ya mabe te. Est ce que le roi de la forêt mpena kobenga na motu? Mondire bokende ye na ye Guinée. Est ce que eza mabe? Ngai na comprendre kaka, est ce que eza mabe? C'est-à-dire ngai na otuna mpe sikoyo ezosala nango mpe fo. Mais vraiment. Ozonyonga te. Est ce que Jean atikalaki? Jean atikalaki, Jean aza wana, rien à voir. Ngai ata donc ata Bill Clinton azongi, o Celeo Scram vie na biso azongi, o roi David azongi, o brigade, ngai kosala nga plaisir. Eza ndako na bango, eza palais na bango. Bayebaka ke Jamaïque aza wana. Mais bango mo mpe lere bakoyamba mo lere ozoya déjà, oyebi déjà ti, oyebi déjà ke non, nde eza boye. Jama déjà aza wana, Diego aza wana, Goldberg aza wana, donc nga na ye quatrième, eyebani, c'est normal. Mais ke biso no du genre oye na rien à voir, wana eza palais na bango, so oye oye. Jamaïque, spectacle eza pour 3 heures du temps, j'ai appris. Voilà. Ekobanda heure nini plus précisément? En tout cas, par rapport à la précision ba heure, je crois wana esenga susu, donc pour la deuxième, parce que na suis pena précision nango bien bien te, mais sauf que par rapport à date, toyebi déjà ke biso tout le 17 septembre. Voilà, le 17 septembre, bandeko baya mpona spectacle à 3 heures. Donc eza droit baconcert ya kala te boye ti ntongo. Non, et puis barespecte mpena 3 heures. Et puis eza baconcert te ke elobaka nanu régulé te comment, non, eza mpena makambo eza bien structuré, bien chronométré. Soki obandi mpena, toyebi ke tozobanda awa, oyo c'est 5 minutes, oyo eza 10 minutes, invité akoti nani, pamba mo pam pam pam, concert esili. C'est du jamais vu. Zénith oyo ekoleka tous les zéniths, Vincent, na biso vérité. Ah bon? Ouais, je te jure, au nom de ma mère, ekoleka tous les zéniths ebetama. Eza mamaki lelo, eza mamaki lelo, eza mamaki lelo. Omona mesa kobunga te, soki totie boye, totie boye, non stop, ebetama te. Eza concert non stop. Mais oui. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Soki totie mutu, so natie mutu boye, seke tout le monde atie mutu boye. Eya teke oyo atiaki mutu boye, mosusu atali mopanzi, babiloko wana tout turo eza te. Yango nayebi soki eza zénith oyo ekoleka tous les zéniths, bato ifo bandima ngo. Nicodème nda ozala te. C'est pas un problème. Est ce que Nicodème alongwa mpenza? Mosusu alobi okocréer mpe kaka, ta mosusu yaka stratégie. Nicodème alongwe te. Mona de Nicodème asali émission moko, abi alongwa, alongwe te. Mais sauf que chez biso, nga Jamaïque nakozala mpe maladi, motu moko eza wana mbamo direct atombi biloko. Donc chez nous c'est comme ça, lokola mikolo oyo. Donc bachanteur baza wana, baozil azoyemba bien, baza wana bachanteur. Parce que par rapport à bachanteur nde apa Wera, bolimbisanga, bato baza na mwa difficulté yana. Je pense Jenny wa uta pa le padre, mais nde bamisusu baza pena. Volant hydraulique. Babilongo neti ya banicodème wana mpe na podium elingi esala bi bato ebele. Volant hydraulique, Café Room. Ah, Café Room na bosani. Ndeke aigle, toza na baparfum d'hiver. Ouais, parfum d'hiver. Aza pena docteur afila. Ba ozongisinga na bando ozonga. Ah, tika, toza na ba Ozil, Ozil deux fois te baryton, toza na bachinois. Eh, nazongi le grand danseur, place aza na pembo, talimbisanga, nazongi, nazongi. Naozala wana na même fois mo telefone aya topesa moto na biso mbonda Musika Yama micro. Musika Yama, eza na mouvement moko tokoki konyora yango te, mouvement oyo esalaki lelo miziki nano ekufa na Poto avant bango bacorona eya, oyo tobengaka bacombattant. Message no ezali mpona mwa quelque résistance oyo ekozala, parce que tozoka mwa bamanifestation ya mike mike, onire bameka okali événement oyo, okoyebisa bango nini? Bon, mpona message na nga, eloko na kosenga bango kaka, musique na makambo oyo bango bakanisaka eza, donc eza ndenge moko te. Donc toza bapoliticien na politique. Ouais, non, ouais, donc ndeti musique déjà oyo, donc eza déjà vie na biso, donc eza vraiment vie na biso mobimba. Yango oyo topona, baza bandeko na biso, biso mpe toza bandeko na bango. Donc balukaka teke bazwaka musique na donc babiloko moko boye, donc batiaka yango place moko. Donc nga na basengaka na bango, donc concert na biso ezalaka ya mpe bazala na komikitisa. Congo eza mboka na bango, biso mpe toza bandeko na bango, donc toza même sang moko na bango. Donc ya koloba vraiment trop te, bazala kaka calme, c'est ça. Voilà, ouais. Nazongi lisusu Jamaïque. Jamaïque, namoni yo na début émission bandaki na cri ya bill. Des fois esako ndenge nini? C'est-à-dire yo ye ole mingimingi bacri na yo moko, mais okoma osalaka recours na bacri ya kala, na bacri oyo bato basala déjà, c'est que Jamaïque azokoassurer te mpo. Oyoki parking te, ale mama, ale mama, ale mama, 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 wendakasa kumeno nono chineno ngyama wendaka kumeno mama Adolfe mutema china mwina benejanise bata. Mwatoza boboto tenaka yangianga yankele munwe yankele munwe didikinwani yankele confere musorange de Paris yange makoki mpe bacece na bango te eutaka nango nene sombalanga tala bayoki na bango eutaka nango nene defisanga nowalengiama formidable aleka banivo à tout le monde na zenith atokola Ale igwe nazomone lokola Messi, Jamaïka nazwako lokola Cristiano. Tokutani lelo lelo lingi kaka na bala yo mwana sheri balanga mamona masilisa na banganda ya Kongo yo ale falanga na masilisa na sheta kareklebe tobelela yenge ma formidable aleka baniveau formidable toprie susu tosambela tosambela tosambela. Oza prière tout le monde na ndako atomboli eyangi yanga bimisanga mbale igwa bimisanga na yebele misusu bazoboya papa asali nini boya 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 badepute basenatere nouvelle génération yada mozinga jésus iyelelele nowelengianga kabelinga bulo papa nexosena gladia kabelinga bulo yoka sekele ya kobonga ngai oyo sekele ya kofulama na kongo balakisaka nde igwe yende bendela kongo telaka boya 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 kotale bana pari boya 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 kotale iyelelele nowelengiama kabelinga bulo papa nexosena gladia kabelinga bulo alekanga likofi bayake balobi batiki kuluna bakosala lisusu te kanga yoka soko kri ya bombe obika mikolo bajeune babebi mitu wana kaka bombe wana bombe obeka loka putalali oyo ye kaka na lukutu na bwaki te na ndenge ya système kanda te mpe makanda wana kana kana bapapa bazalaka komela masanga mile bapapa na biso bazalaka komela masanga mile bajene batimeli maipaka bacarode mawete babakisi lisusu yaya bombe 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 ezobebisa bajene papa bombe la polisi arrete bango yaya bombe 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 kana kala bapapa bazalaka komela masanga mile bazalaka komela masanga mile bajene batindeli maipaka bacarude mawete babakisi lisusu yaya bombe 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 ezobebisa bajene yaya elelele ezobebisa nde génération bombe na batata kutu bazomelango bombe bombe jebe ingweda mbete. Obele musorange de Paris nolesangami mokolo ale jebe immeuble abeta ye jemabwaka elelele beta ye yangiama bina tokotika te beta ye jemabwaka ye immeuble beta wawawafesa abina ye tokotika te tokotika te yabwaka ye. Voilà. Ok. Soki natali na mutu suke nasa mapeka masasamba alingi taboyi takende kisakata suke. Ah, sika. Voilà, merci beaucoup, chers amis téléspectateurs. Ça, c'est l'avant-goût ya Zénith de Paris à Werrason. Préparez-vous pour vivre un spectacle vraiment ya likolo makasi pendant 3 heures du temps. Bokozala émerveillé. Jamaïque tokokende biso na suka, c'est-à-dire tolinga tozwa bino ta mingi te parce que faut bokende déjà bapréparatif tout ça banini. Message ya suka eza nini par rapport à public oyo bazotala yo, bafanatique na yo, et puis ya le roi de la forêt, puis bandeko tu balingaka musique, oyebisa bango nini mpona journée ya le 17 septembre na Zénith de Paris? Donc bafanatique tout oyo balingaka la bonne musique, parce que donc na minute oyo eza mpena makambo ya tout le monde. Donc bazala vraiment posé, bazala à l'aise, bakozala décidé le 17 septembre. Tokoya vraiment donc na ndenge mpena mpena mibali bayaka. Donc bakoyoka mpena bankulu mbimbi, bakoyoka mpena de quoi je suis capable, bakocomprendre mpena multicouleur. Mais na ndenge mpe kaka ya baémission deya bacomprendre, bamoni mpena ke tolongoli biloko. Makambo eza. Nayebi te so tolongoli te ya nani tout, hein? Bolongoli ondire bawili bawili te, hein? Ya nani? Celeo Scram, tata mapasa. Ah. Bawili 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 bawili. Elali lisusu ewakonanakonawonanawana oyo ya biloko akozala mangwe keba bula ndonge na nsima oyalie biloko akozala mangwe bula ndonge na nsima e a e bino wanikanika mbapapa ya simba kuna sele bamama sele beno nde mobiti nzutu amasileki banzutu e banzela volcan kitoko Vous passage oblige. Ah, ma petite rouge à lèvres. Les fidèles de Werrason, Lutale. Hey. Les mystères de Werrason, Lumone. Ah, ok. Ale mona mwaso ya tunda matutwe kajalinga bumanga akajalinga mayaka na lubetwe kajalinga bumande Polyvalent. Jebe bondo immeuble konono yoga. Bawindi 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 batali bango te. Bawindi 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 bajomba na susi oyo abawina be ye batali bango te oyoyo pakapaka ya muzenze batali bango te. Jano Petrola ya muzenze batali bango te. Boloke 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 na ndenge na yo yo. Le fidèle de Werrason, le fidèle de Werrason, c'est-à-dire bango babanda Wera depuis Wenge Musica Maison Mère, ndenge ba première formule ti ba Jamaïque baye. En tout cas, rassurez-vous que rassurez-vous que nde nabengi na les fidèles. Pourquoi? Parce que biloko tout boyoka wana bosepela nango. Dites-vous que vous avez des animateurs oyo baza na potentialité ya koreproduire bino même bilengi avec Jamaïque. Toza na ye awawa. Tolongoli bango tu mwa bambote avant topesa mpe bandeko na biso. En tout cas donc nazopesa mbote na batutu balingaka ngai na banino na ye moko Big Boss, le roi de la forêt, ambassadeur de la paix, papa formidable alega baniveau. Et puis babon séjour na niveau kin mama na biso, mama pasteur, parce que grâce à baprière na ye yango bapréparatif ya concert na biso ezoleka très bien. Donc nazomona mbaa moko les millionnaires emeteza mikolo eza mpena ye babi filigrame mbongo na niveau bunia deux fois t kilo très puissant. Et puis président Kasero Mouliangantu Dingle, le capitaine de l'équipe, babi deux fois t ye aza na Kisangani. Atuka na minute oyo président, donc bamoto mpena tomonaki yango na niveau kini ngai Cas Gold kitoko. Et puis lelo nazalaki na Dr Sagesse Kanete, atuka na mpe bambote ebele na niveau États-Unis. Toza na bapapi Kalongo, toza na bapafil babaka 5 Junior Tunga na Las Vegas, babi ya kati deux fois te Dada Muzinga, babi Alex Ntima. So nazongi sikoyo na ndenge baparigo, toza na baprésident Golf Kizola, toza na barichi Kotazo, toza na babikebike le banquier, bachacha Dokolo, vrai chéri oyo azozela mpena jama. Donc vieux nanga Blanqui Oredezo, quand on dit Oredezo, cela veut dire Oredezo moelon kilo puissant. Et puis na babelgique toza na baclaude Zangabi, toza na ba Eder Mbemba, toza na bamilko Sarkozy. So tosikoyo toke balwanda, toza na bazonio Luyeye, donc babos Tatilito. Tukona mpe bambote bato tu balingaka papa Guillotine Sniper multicouleur. On est ensemble, voilà. Voilà, merci beaucoup. Toyepa ya GB Mbondo Immeuble, le guitariste. Message no eza nini mpona bandeko tu oyo bakoya su korevivre baguitare ya bakapaya ya bandeko tu balekaleka na misapi na yo? Koyebisa bango nini? Ouais, en tout cas, remerciement eza mingi, plaisir eza mingi, émission kitoko, en tout cas, nayebi te, rien à dire. Nga nazo invité kaka bato nyonso ba Zénith wana baoyoka baligne mpo ya mikolo oyo eza na biloko moko ezoya, ndeko na nga. Pitié ndendende. Banzela oyo ya konono oyo bapere oyo ya bandundu wana babetaka wana. Ah, te jamais. Elongi kaka. Tokopesaka boloko moko. Elongi kaka. Elongi kaka. Elongi kaka. Elongi kaka mwa eloko mwa moke kaka tokosepela. Bon, toke mwa na- exclusivité exclusivité plutôt. Topesa bango eloko moko ya moke kaka moke. Shebe mundo immeuble beta konono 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 mokili eyoka. Ministre Javier Goudra. Basi balela mabala bolengelaka mpe mibali nzembo mibali baboyi loso balobi loso ezotondisa te mama olingi mobali abondela yo balola ye badi. Deuxième rythme. Nakutani na balo na beta nga nayebi kobeta te Junior Mabuku alobi na ngai nasala nini nabeta dada abozobeta ballon immeuble. Tokobimisa yango te. E bajoko balingaka balo edendaka ndendende. Tosuki wana keba corona. Corona eza. Koyiba te komeka te. Eh, ngai, eh. Eh, nabosana yango. Kolo Nzambe banda na botama namona nanu boye te bekole ekangami baeglize ekangami ntina bopito ah, tata Nzambe tozolela ngo nini chasse le corona chasse le virus coronia. Donc nayebisi yo Ezali eloko wana toke. Nayebisi yo mambo opesa eza tellement ebele, tellement ebele. Yango wana naobenga bato tu baya na Zénith wana. Il y a des surprises, il y aura des chaos. Nayebisi yo eza sans monter bato ba se retrouver ambiance wana nde ezalaka kala na poto ezozonga. En tout cas, na remercier sous le roi de la forêt pour na évolution na nga. Nga mo pena na sentir que non, j'évolue. Donc ça ne sert à rien tozala ba ingrat. Faut ondima, eza bien, ça fait aussi partie de l'éducation. Donc na remercier sous Jamaïque na opportunité apesi nga. Bon, normalement ezalaki na émission na ye. Biso mpe todiembeli na cadre ya visibilité. Très bien. Te Na esali ndenge bien. état d'esprit, Ouais, mosika bato ya bamonaka Makasa. déjà ne nini état d'esprit eza. Namoni déjà d'Angola azali na mosika napesi mbote na 3 fois Saint Denis ya Safari na Italie ya koya ndule Mireille Kandolo nabosani te masa nanga Junior Mukishi na Canada ye pa okita baza ebele Die Matuka ya Nzambe na pensée sous na Falingo Mwaka. Donc il y a plein de gens, plein de gens. So na natanga misu natanga te eza compliqué mais nabosani te napesi Giovanni mon fils Bertiani nabosani te RP Rick Choko bato tout balingaka ngai bato tout balingaka le roi de la forêt. En tout cas toi un état d'esprit to travailler pour topesa le meilleur de nous-mêmes plutôt. Na nde le roi de la forêt azo booster biso azo pesa biso banzela. En tout cas toza reconnaissant mama pasteur Mampata biso bana na yo tozali tozosala toujours mosala na baconseil opesaka biso na baprière mabondelo etiaka biso orchestre momba bana na hiérarchie ti na suka chef d'état major ne respect. Donc yango wana tous les collègues voilà nga na suki na nga wana mais te un so après Zénith makambo ezali kokima nde te. Voilà. Ah, eloko wana te nga aloba ekoyebana ekoyebana oyo ekomi ya bo po na wa biso ya na okima tomoni ke mbango omwa pe oyo na okima nazongi. Donc mais Jamaïque a tout dit biso toazu na baniveau wana te. Très bien. Biloko ya libanda lelo mpe poto ekoma nango soloko te oyo ya kokimela okesala biloko ya libanda omona quand même toyaki na oyo wa te biloko ya libanda biloko na biloko te. Très bien. Donc le roi de la forêt entretena biso merci beaucoup, merci beaucoup Musikayama. Message ya suki eza nini? Bon. Mpo mabangaka ne ezala. Message ya suki eza kaka ke bafani na biso ya Wenge Musica Maison Mère boya ebele le 17 wana. Donc napesi ba mbote na nga na mon boss, mon big boss, le roi de la forêt, le grand coach na mama pasteur place aza na chef na nga Papi Kakol, ba mbote na bino yango wana. Napesi ba mbote na nga na mauvais ombre Vita Elilingi, Jojo Kalonda, Papa Nandro, Aimé Bapi, Olga Mesa, Deborah Kasongo, Suza Kapaya, Dadi Kabwanga, Babi Kaminte, tozoya wana, mauvais Chims Chimbalanga, yao yango wana. Merci. Ornella Moussa, Sababi, États-Unis, na kati ya Kin. Merci vraiment. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes, chers amis, arrivés à la fin de cette émission où nous avons reçu pour vous l'équipe ya Wenge Musica Maison Mère Oyo. Bakosepelisa bino le 17 septembre na Zénith de Paris. Histoire mpona biso ya kopesa bino mwa elengi na yango, bozala na image déjà. Comme je viens de dire tout à l'heure, bo se préparer na bandeko nanu bazalaki kozala mwa badoute déjà. Vraiment, rassurez-vous que concert ekozala et puis Werrason sera accompagné na équipe na ya maison, mais et puis il y aura beaucoup des invités déjà na badirect na ya tosala na Facebook et puis na YouTube. Ozomona déjà ndenge nini baza kodéfiler. Jamaïque, tokomi na suka émission. Natikeli bino bosepelisa biso, bovarie na bino, donc plateau eza ya bino. Mpo na ngai, tomonani prochainement. Merci na Dari Diwantesa Cameraman na na prise de biso, vie. vraiment, Dari Diwantesa Parous Esao, cameraman assuré na montage puis réalisation. Et merci na tous les abonnés à La Voix du Peuple. Bozala toujours wana mpona soutenir biso. Tomonani na badifférents numéros na biso. Bye. Alejanga immeuble abeta ye, shema bwaka ye, abeta ye, lenge maobina tokotika te, abeta ye na bwakelelelele, yabeta ye yange maobina. Soki natali na mutu suke nasamba beka masasamba alingi na boyi nakende sakata beta ye, shema bwaka ye, abeta ye yange maobina tokotika te, abeta ye na risque tala filme yoyo, abeta ye Mise Sarkozy. Soki natali na mutu suke nasamba peka masasamba alingi taboyi nakende sakata suke masasa likolo yindi mbula elingi konoka eza mokano ya Nkolo, likolo yindi mbula elingi konoka eza mokano ya Nkolo, likolo yindi mbula elingi konoka eza mokano ya Nkolo, likolo yindi mbula elingi konoka eza mokano ya Nkolo. Baye basukolaka te bapakati mbangwe aza na patalo moko mami ye kaleso moko bebe ye sute moko chéri ye liputa moko, likolo yindi mbula elingi konoka eza mokano ya Nkolo, likolo yindi na Paris yeyeye eza mokano ya Nkolo. Baye basukolaka te bapakati mbangwe aza na patalo moko mami ye kaleso moko bebe ye sute moko chéri ye liputa moko nani toki elesia basili basiku yo iboye elesiliki mundu basili basiku yo iboye kubasakila dilanga kuna fwila tula tumundu kumbe tukemba tuka ayaya kuna fwila tumundu tuke tukemba bebe kaleso moko bebe sute moko. Toros. Elei na yo bien. Nico, Darilo. Ngai mama Pichu Tondele, naza pharmacienne ya formation, nazo œuvre na laboratoire CRMDA oyo ezali centre de recherche et de production de médicaments traditionnels améliorés. Totie na disposition na bino bacosmétique. Toza na duci cosmétique enrichi au collagène, ezotraite batampon, ezotraite baride, ezotraite bapoche, ezotraite baimperfection mingi ya peau. Kosalela yango na sérum nango sous forme ya masque. Toza na Dilsi crème réparateur, ezorépare poso mpona baoyo baza na problème ya acné, babouton, bamapalata. Et puis kosalela yango mpe na sérum na ye oyo eza enrichi na acide hyaluronique. Toza na Dilsi gel douche, toza na grand format na petit format oyo esalami ya paipai, ezo adoucir peau. Toza na Dilsi cheveux oyo ezokolisa suki, bacheveux abîmé, basuki oyo ezokata na pambapamba, basuki eza na bateinte, ezobongisa yango, ezoretarde repousse ya bacheveux blanc. Kosalela yango na huile nango na bain d'huile. Toza na crème pommade, toza na savon oyo ezoaccompagne gamme ya bacosmétique nyonso. Toza mpe na bamédicament na kati ya laboratoire CRMTA. Toza na pommade Diazolex oyo ezali pommade antidouleur, ezotraite toute forme de douleur, même badouleur rhumatismale, makolo kovimba, ezotraite yango. Toza na crème Borex oyo eza uniquement mpona bapapa, ezorallonge système ya bapapa et puis ezoagrandir yango. Toza na Diazostimule oyo ezali produit. Baproduit na biso ezotraite badifférentes formes ya impuissance sexuelle, éjaculation précoce, badysfonctionnement érectile, bafaiblesse sexuelle en général. Epa basi ezotraite frigidité, eza sous forme ya comprimé. Toza na Zinginalice oyo toprésente sous deux formes, comprimé à sucer na suppositoire, oyo ezotraite badifférentes formes ya hémorroïde interne na externe. Toza na Meyamicine oyo ezotraite balevure, tout ce qui est baamibe, tout ce qui est bamaladie, bakyste ya baamibe, ezotraite yango sous forme ya comprimé na sirop. Toza na crème Meyamicine oyo ezotraite tout ce qui est maladie ya peau, bagenre ndeti maladie ya mpese, bamycose oyo esalaka na makolo ya mibali, surtout azolata sapatu, bamaladi oyo baloto, Meyamicine crème azotraite yango. Toza na Allium. Allium ye azotraite toute forme ya hypertension, azonormalise tension na yo. Soki tension emataka, akitisi, anormalise. Soki ekitaka, amatisi, anormalise. Esalami à partir ya ail. Toza na Menga oyo eza produit moko anti-anémique. Bato bazalaka bakonisaka problème ya anémie, quelle que soit origine nango, Menga azoremonte bango. Eza tonifiant mpe ezopesa makasi, énergie na nzoto. Wana eza gamme ya baproduit CRMTA, laboratoire oyo eza kotravaille essentiellement na baphytomédicament, na baplante médicinale. Donc nyonso tozoproduit oyo bomoni liboso na bino esalami à partir ya banzete ya mboka na biso Congo. À part bakisi oyo nasi kotangela bino, toza na bamaladi mosusu oyo totraitaka mpe oyo tosalaka, tobengaka bapréparation personnalisée. Ndeti na cas ya bamyome par exemple, tokosalela préparation moko mpo epermettre koréduire dimension ya myome mpo efacilité oyo kobota. Toza na kisi oyo epesaka mpe bato bazoluka kobota, wana totraitaka en couple. Bacontact na biso na Kinshasa eza +243 81 83 13 322, +243 81 83 13 322, +243 89 89 33 855. Et na libanda toza na +1 514 329 12 56, +1 438 765 64 73. Wana eza banimero ya contact na biso. Bandeko oyo bakobenga libanda na cas ya bamaladi songolo pakala, maladi oyo ya bateigne tondante oyo esalaka ke moto abima bamafina na motu, totraitaka yango mpe. Donc kocontacte biso, opose problème na yo, tokoyeba plante nini oyo ekozwa solution na problème na yo.